www.potonapoto, www.potonapoto. Les secrets de la réussite de vos événements, Lovely's. It's simple. Try and try again. Lovely's. Lovely's événementiel, c'est l'excellence à votre service. Merci de me retrouver partout dans le monde à travers www.l'écran ici professionnel ensemble avec votre appelé autrement l'espoir de la presse internationale. Aujourd'hui, ce soir, nous sommes pour faire les chefs d'orchestre sur le groupe La Team Wata, l'orchestre cher à Héritier Watanabe, Boss Live, appelé autrement Messieurs les chanteurs. Voilà comme on a mis Kolobo avec qui on va entretenir avec lui qui s'appelle Diego Milito, le meneur de jeu, comme on l'appelle souvent chez son boss, j'allais dire, qui est Héritier Watanabe. Alors sans plus tarder, je remercie mes staffs. Là, je vois les scènes électriques, Code Yamboka, Couché, l'éternel Code Yamboka, merci beaucoup. Et sans plus tarder, je vais remercier mon boss, le big boss, le patron de ce site. Lui, il s'appelle Lamine le patron de ce site, le big boss, et qui est boss, il est aussi journaliste. On l'appelle le journaliste du Saint-Esprit. Et je remercie également sa femme. Elle est la première dame de Paris. À Paris, il n'y a qu'une seule première dame. Elle s'appelle aussi la belle des belles, la première dame de Paris. Et j'ai dédié cette grande émission à une grande dame qui s'appelle Valérie Kachunga, la belle des belles, la magnifique, la spéciale, la bourgeoise, la reine de Liège. Merci beaucoup à toi. Et je remercie aussi Bomesana na Kombo Mikoloyo. Il est très fort. Made in Italia, Chico Obiko. Très fort. Merci à toi. Made in Italia, Chico Obiko. Et Gisèle, la Norvégienne. Merci beaucoup à toi. Sans oublier Régine Okito de Paris. Régine Okito de Paris, rien à dire, sans commentaire. Alors, comme je l'ai dit tantôt, je reçois pour vous Diego Milito. Bonsoir Diego. Bonsoir. Esika to bato partout dans le monde à travers site na biso www poto na poto. Impression eza nini ya koleka na site na biso, parce que c'est pour la toute première fois na émission na ngai. Message avant tokota na actualité ezozala biso. Mission na ngai eza nga mpe natala naa na esengo makasi ya koleka na site na bino, mpo nga moko mpe natala site na bino kosala mosala bien. Premièrement, avant nabanda mpena nyonso, napesa merci na Nzambe po asali grâce oyo asali grâce na biso oyo. Merci na Héritier de la musique congolaise to apesinga chance. Place tout nazalaka, nazwaki chance esika azali Boss Life Logan Abdouga, monsieur le chanteur. Eyebi kombo eza mwa save, ezosoni mwa ça va, mais c'est le chanteur. Monsieur le chanteur. Apesaki kombo. Kombo wana ebimaki na rêve. Toza na garçon moko boye akwaka fort plata, akwaka Jacob Bindi Bindi Jacob. Auta chez femme. Ouais, notre frère Plata azalaka mwa mystique, asalaka bacris, asalaka mpe makambo. Tovandaki kaka boye, abi wata tokoma kobenga o monsieur le chanteur. Wana Plata, oyebi bango obenge Platanal. Platanal. Sikoyo bato tu bapesaki faute te, eza nini, kombo nini wana, nini. Vandi totali Goga, ye moko aza moto ya bafrançais milai. Atali, atali, atali yango, David Mosoba adopté. Donc ça va. Donc lelo toyebenge Marcelo chanteur par rapport. Merci beaucoup. Tala lelo ba mo bengi monsieur le chanteur par rapport à makambo. Clé spécial à toi la poule ka moto na tembe Gogan. Monsieur le chanteur, merci beaucoup. Merci. Nayebi le pourquoi na remercier yo. Sans plus tarder, je remercie également lui, il s'appelle Dadi Mavungu Vungule. Dadi Mavungu Diego Milite oyo. Amédée Mackenzie Poutine, garçon de disque, Amédée Mackenzie Poutine, garçon de disque, et sans oublier Gaston Mavungu, kotie bango na ndenge ya vitesse. Fois ya basket na Paris, on a toujours ba staff na ndenge ya idéologie, mais bomesana toujours na kombo oyo. Chico Obiko Made in Italia, très fort. L'homme qui arrête le temps, mon manager privé, merci beaucoup à toi. Et sans oublier ma sœur privée, elle s'appelle Valérie Kachunga, la magnifique, la reine de Liège. Alors, Diego Milito, avant de côté l'actualité, les la retirada eza sur le marché. Mais avant cela, betela biso parcours na yo, batela nyonso tout oyo leka pour que bato batali pour la première fois comprendre yo, bayeba Diego Milito auta wapi, akomi chez Watanabe, comment, parce que auta wapi. De to comprendre parcours wana avant tozwa positionnement ya okota na actualité oyo ezala biso. Diego Milito était choriste na Saint-Joseph, banda nazalaki na ba 9 ans na Saint-Joseph na contingent dédié. Après naye kobanda musique na nga na Île des Stars, orchestre Kasavubu. Après naye kobeta naye koya, toye koya Île des Stars, toye rumba de jeune ya Bandal, place tozali. De olongwe Kasavubu boye Bandal na cadre toujours ya ndule. Na cadre ya ndule, po biso tokomaka avec mon ami ke Non, un ami, azala musicien ou ami ya quartier? Ouais, un ami du quartier, Olivier Polnareff, que je salue. Ah, Olivier, oh, chanteur à maison mère la deuxième fois. Ouais. Excelaki na Kasavubu et on a eu les décisions, tozwi décision ya kolongwa na Kasavubu kokende kobeta musique na bacommune mosusu. Ensemble avec Olivier. Ouais. Tomarke mpe ndenge tomarkaki na Kasavubu. Tobetaki déjà na ba Île des Stars, tobeti na ba Promise Musica et tout. Et toye koya Bandal, tobetaki na rumba des jeunes awa kota babukaka awa tozali. Après rumba des jeunes, toye kokende Ngiringiri, na Ngiringiri tobetaki na Beto. Bolongwe Bandal, bouti Kasavubu boye Bandal, bolongwe Bandal bozongi Ngiringiri toujours avec Olivier. Ngiringiri, Ngiringiri toye kokende Gombe, là tobetaki na Bosembo Musique. Bosembo Musique, napesi na masanga bato ya Bosembo Mbote. Après ba trésor digital toye kozonga Ngiringiri, tocontinue na Ngiringiri. Après Ngiringiri, Olivier ake maison mère, nga na continuaki na vie na biso ya Beto Center, toye kokutana na Wilo Longomba, tokoki koaccompagne na Afrique. Nazala tournée africain. Nazalaki chef ya groupe d'accompagnement, petit mwa bandule ndambu ti. Mwa pouvoir wana obanda nango deya kala. Ouais, babotama nango wana, babotama kutu kozala musicien. Moi-même, je savais pas que naza na don ya musique. Motu mo moto ayebisanga. Alors bobandi na Awilo Longomba, bomosala batournée africain, ozalaki chef d'orchestre, banda okamba groupe, et après ye? Après Awilo, na 2007 naye kozonga Kinshasa, place nakutana ye na Tutu Kalonji, tosali Paris Match wana, nayemba anananananana susu asukolaka na zelo po ebima ekomemela ye bangambo mingi na nzoto lambakala koya te na feti bankini baseka yo. Je t'en prie, tends-moi la main, mama sulianga na bebio yo nde likunzi protège motema na nga. Oprometaki nga le ciel, okomi opesanga la terre. Ii ngai mawa mavungu. Tu m'avais promis que tu resteras fidèle. Je t'appelle, répondeur, rappelle-moi s'il te plaît. Soit Milou, soit dehors du périmètre. Mbeto eboyaka salon ezalaka na raison. Supa bolingo lolamelaka na bamasala nga nani toki na babidefile tozalaka na ba. Wana eloko wana obeta chez Tutu Kalonji. Réalisé Paris Match, esili, président ya raté, président ya raté. Wana Tutu Kalonji na poto. Na ba Junior Kila Bax. Oyo lelo aza membre influent ya la team Wata. Junior Kilabax, ezali tozalaka na ye. Ye azala comme nani en ce moment là? Azalaki na bureau na biso ya orchestre. Bon. Ye aye kokoma Tawata. Bon. Ti Kaluji azoya te, naye koluka mosala na maison mère, place nakutana na bapapi. Wana bande nini soko maîtrise en ce wana bawata basanga na bakambo grand anglais batutu kuta batutu 2009. Après quelque temps, nakomi koévolue na maison mère. Voilà, il écrit. Ouais. Maison mère oya test, parce que c'est une émission socioculturelle, une émission d'actualité, chronique, c'est une émission en fait de chronique musicale. Oya maison mère, baempreinte, parce que po bazwa yo, otika bimo baempreinte, c'est-à-dire osala test. Alors quand barecrute yo, oyaka na test na crime. Na maison mère na bandeko koyemba naluki yo, namoni yo te o bébé love, natali bien, namoni ete o ngaleli, natuni bashege, bachauffeur taxi, bamire ya lopango, sanza mpe na moi, Benita Njoli, balobi bamoni ye na bandale o balobi toyaka. Wana la vocal no moko créa te, ezala de ya maison. E wana biloko biso toyaka nango na maison. E maison mère, ndenge ezalaka kaka, bapesanga chance te ke nayemba na album. Et à un moment nakomai na désespoir à vie, na est ce que musique yango ya mpona boulot nanga. Wana combien d'années na maison? Wana 2011, 2 ans déjà na maison mère. Maison mère epesanga chance te. Ozala na première équipe, ozala na opération? Nazalaki da na première équipe mpona bandeda kovoyage na maison, kenda bapays, kenda Braza, kenda voyage ya awa mpena Matadi, tokendaki Lubumbashi, voyage ya libanda, nakenda Braza. Alors après maison mère, eza na orchestre mosusu, parcours lekaki? Maison mère, nayebi te so nabosani, mais na évolue mpe mokie, banda koya kozwanga, nakeyemba na Armée de l'Éternel epai ya pasteur Soni Kafuta. Soni Kafuta, que je salue aussi, the best. Nazalaki mwa tokomaki koexcele na Kasavubu, tozalaka 3 série wana, tozalaka 3, tozalaki ngai, Olivier na Achu. Baétoile. Baétoile. Achuda oyo ABCDG. Tozalaki soki orchestre moko baa na concert, bamoni ke concert yango ya monene, naye ntango mosusu baluki Diego, baluki Achuda, peut-être banda kutana ere mona Achuda, ere mona Olivier, baye batie biso la, toapuye orchestre na bango, tobeti ndule na bango etututu, tosali honneur. Après wana nde olekai mpe na Académie des Stars? Ouais, après maison mère, naye kozwa décision ya ozonga Chik, place nakutanaki na baogais. Na décision ezalaki mpa na yo to famille nde baobligeaki yo noki ozongela classe? Non, famille, ma mère me disait atielanga visa na voyager, nde bafrère na nga to bavoyageaki. Je salue maman Nomi Bisile en passant. Et moi naba ete fona otikana na sa mwa mingi, naya kozonga ina sikoyo, toyei kobeta na Star Academy, toyei kobima champion de Kinshasa na Fréquence. Après ça, après Chik mpe vide, après toyei kokutana na Héritier de musique congolaise, Magma, monsieur le chanteur, oyo nga nabengaka David po David ya David. David ya musique. David ya musique congolaise. Pourquoi nalobaka bongo? Omoni l'heure Israël bakóma na baproblème na Bafilistin, l'heure Bafilistin babimisaka Goliath, esengaki bazonga na zamba mpona baluka type wana yaka na zamba. Type wana yaka David, jeune mwa moke, adefandaka Israel, abetaka Goliath mpe aremportaka Israel, ezongaki plus fort, mboka ya makasi. Et histoire ya Héritier eza pareil ndenge mona David. Ata jour basengaki bapakola moto, babimisaka bato ya minene, mais moto aza mbanda azwa yango. Donc histoire yango eza pareil. Héritier esengaki David Moso ya na Lazare bazwa Héritier Watanabe po défendre musique ya Congo na Afrique mpe na monde. Yango azosala. Merci beaucoup. Là, c'était le parcours de l'artiste parce que toute une personne, tout un homme, tout un artiste musicien, sans un parcours, sans l'histoire, là tu es nul franchement. Vous avez bien compris le parcours de l'artiste, vous avez bien compris que non, le parcours est trop costaud. Alors merci beaucoup à toi, merci, merci infiniment à toi, l'ami de le patron de ce site, le Big Boss, le journaliste du Saint-Esprit, Motema Fossi, la belle des belles, la première dame de Paris, il n'y a qu'une seule première dame à Paris, Fossi, la belle des belles. L'ami de comprendre parcours et artiste musicien, parce que c'est un système qu'on a adopté dans la émission avant de côté l'actualité, il faut parcours et ça pour comprendre nani on a yambi. C'est pas un simple musicien comme ça, ou quoi, ou ndako aye musique. Non. Il a un parcours, il a trop souffert. La musique, le bon parcours. Merci également à toi, Bomesala Congo, Mikolo, Chico Obiko, Made in Italia. Merci beaucoup à toi. Christelle Massengo, la belle des belles, l'italienne qui se respecte. Christelle Massengo, merci beaucoup à toi. Et sans oublier à Tchoucha de Dijon, au-delà de la fortune, merci beaucoup à Tchoucha de Dijon, Clément, au-delà de la fortune, très fort. Pirlonga dit les maestros, Masolango Yango, Kersi Maël, le coordonnateur Poto Poto France, partout en Europe, nous faisons que le travail. Alors, Oye, chez Watanabe, retira déjà sur le marché, mais avant cela, tout cela, il va déplacement, premier déplacement, la ndenge ya pays africain, ezalaki Angola. Diego Milito alaki aussi, il a fait partie de la délégation parmi les musiciens pour bakendeki Angola. Impression na yo komona orchestre esalaki pas moins d'une année, mais bosali déplacement avec plus de 61 délégations de personnes comme ça, oyo bokendeki Angola. Yo mpe ozalaki parmi les musiciens qui étaient aussi de la partie. Impression na yo ya komona paramètre wana elobelaka yo? Angola wana ekamwisaka na biso bamusicien, puisque tozalaki na Gogame, toyebaki kaka tosala makambo po Héritier aza moto ya mambo minene. Biso tu toanda croye na mambo minene, mais yoyebi ndenge ezalaka, lere ozoloba likambo, lere omona yango, ezalaka mwa na réaction mosusu. Tokenda Angola wana, tondima te. Donc niveau ya kei oyo tomona na Angola, niveau ya bato bakabela biso na Angola, Angola wana eprouva biso d'abord bamusicien ya Wataki, Héritier aza aimé. Bien que moi contre Kale alaki sommer mpe alaki na mena Angola en ce moment là, biloko ekoki Angola obangaki te. Sikoyo parce que bamasano bolibela bazalaki wana. Sikoyo tala, sikoyo maison mère ke Angola beta badisque, soki ozotala banani bayaka kuna, bawata bazalaki. Tala maison mère, tala mpe Héritier Watanabe, parce que abimaki na vent oyo bajeune bapesaki déjà chance avant bayoka album, banda croire déjà na Héritier. Abeta Romeo Golf, avant cela abeta Romeo Golf, akendaka abeta Romeo Golf concert, c'était le prix, c'était à 100 $, ezalaki plein à craquer. Donc azalaki déjà rassurant que non, bajeune baza derrière ye et la population kinoise également ainsi que partout dans le monde bazalaki derrière ye. Alors Werrason na Angola, ye mpe Héritier na Angola, bino bozalaki rassurant, botalaki point ya maison mère te? Non, en tout cas biso moko mpe tokobeta. Wana bino baolivier baza wana, bozobanga? Te, nga na banda obanga te, mpo nayebi baniveau artistique na bango. Babanga te mpo ami d'enfance. Kuna te, nga nayebi ke napesaka bato cours, nakopesa mpe bato. Opesaka bato cours, komema na bango boye te, parce que nakima yango olingi olobisanga bango na oloba opesaka bato cours. Bandenga mabe te, bamusicien ebele, bamusicien mosusu baosala musicien, baza fierté na biso. Ere mo esalaka nga mpasi, ntango mosusu komona, ntango mosusu, excuse nga na ntanga, ntango mosusu obini aleki ya ngaloba mal, ntango mosusu contre Héritier to na moto Robino asala fierté na bino ou soit fierté ya Héritier Watanabe, c'est-à-dire quoi? C'est parmi ba Robino waza leader, collègue ya président na yo, aza collègue na yo te, mais ya président na yo sur le leadership, sur le plan leadership. Na ndenge mabe te, oyebi Héritier na maison mère azalaki koleka baleader, azalaki na maison mère, azalaki na impact oyo eleki baleader mosusu. Po mwana ntanga komba te mpona lese bato te, na ndenge mabe te, bato mosusu baosala succès, baza mpe bafruit orchestre la Team Wata. Bato ebele basous-estime makambo lelo oyo. Disque wana ebimi. Toexplicite yango te, tokóma na disque wana. Souci na ngai eza oexplicite biso Robinho aza azosala fierté na yo sur tel. Aosala fierté na nga, naza fier. Lelo oyo tozalaki pa Kaluji, Kaluji apesaka et je l'ai bien encadré. Ah bon, donc à ce moment là ozalaki partout nde oti oloba wana, ozalaki na barobi, bazalaki na mpe bato. En ce moment nao travailler. Ozopesa bango mpe baorientation, yango mpe asali bobi te. Boye boye te, boye. Osala mpe na Robi. Soki naoza fier lelo, naoza fier na Robinho et même moi, même le roi de la forêt apesanga kaka même, ça me fait même le roi de la forêt. Ozala mpe chargé ya paramètre na nyonso oti oloba ya encadrement. Mais en ce moment là Héritier alaki wana, yo mpe alaki na première équipe. Première équipe nayebiki Héritier Watanabe alaki wana, deuxième équipe eza Opération Dragon. Alors yo on faire partir na Opération Dragon te, ozalaki na première équipe. Alors la première équipe toyebi Héritier Watanabe bazalaki wana, baolivera ami d'enfance na yo bazalaki wana, et puis tant d'autres. Alors comment yo oza encadré tandis que bagrand wana na tangi bazalaki mpe wana? Nayebi solo moko, kokende poto eza koyebaki lakisi te koyebi koleka ye. Atosola sere eza musical. Question na oyebi so te, ntango mosusu otangela nga, ntango mosusu mpona oyo akendaki, oyo ayembaki na album moko boye te. So oyebi, bato bayoka Opesi explication na kaka te, parce que c'est une émission sans polémique, je crois bien. Lami Ndofo Bosako ya Wili Michel Lesen elini code ya mboka, balingaka bacomprendre likambo ntina profondeur. Mireille Ekomisa, la grande dame Bibita Ekomisa na ndenge ya Paris, merci beaucoup à toi. Nicolas Onienze, le plus aimable, contrôlé G, l'homme de double Rolex en or. Kenny Mbumba, arme lourd wana, bastaff na ngai na ndenge ya Bordeaux. Kenny Mbumba, arme lourd. Gisèle Nzinga, la norvégienne, merci beaucoup à toi. Régine Okito de Paris, très forte, merci beaucoup. Bomesana na kombo oyo. Chico Obiko, made in Italia, très fort, merci beaucoup. Botelata mpe nzoto toujours, toujours, toujours na ndenge ya Italie. Christelle Masengu, la belle des belles, la private, merci beaucoup à toi. Alors koyeba musique eza déplacement te, oleka na maison mère, bagrand wana. Koyemba mpe na disque liboso elakisi te koyebi baoyo, koyebi koleka baoyo non bayembi. Kotangela musique, oyebi yango, kotangela mpe musique elingi eloba teke moko oleki bango batangelaki musique. Kotanga musique elingi koloba teke oleki bato batanga musique te. Te, talent Nzambe moto apesa, talent Nzambe moto apesa. C'est pas que mpo natanga te, natangela mango te, mais nayekola mingi. Alors deuxième fois osala wana, ozosalanga preuve nango tout à l'heure là, avant ke nakota na question oyo osalelaka preuve ya deuxième fois na yo. Oza na nazosélectionner 5 5 orchestres, j'allais dire Maison Mère, BCDG, Jet Set ya Ferre Gola ainsi que ya Fally Ipupa. Ba deuxième fois okotelenga yo tant que baosélectionne, tant que sélectionneur ozokende oreprésente mboka banda ya mboka yo. Ba deuxième fois yo basélectionne yo, mais avant basélectionne yo, bapesi yo mwa exercice moko, olongola yango. Batie parrain na bino Serge Mabiala oyo babengaka mfumbu ya bandinga, bakundola mpena ba deuxième fois na bino wana, yo olongola eloko na ye avant baconfirme yo comme sélectionneur po représenter mboka na 5 mouvements na avec tous ces musiciens oyo bauta na tous les 5 mouvements wana. Osala eloko moko boye ya Serge Mabiala mpona econfirme yo tant que sélectionneur. C'est ça polémique, parce que Héritier Watanabe aolanda biso, ayebi keno Serge Mabiala alandama yango te. Osala eloko moko ya ye pour ke bacomprendre, parce que Serge Mabiala, il fait deuxième voix, aza image na bino, si je ne me trompe pas, ya ba deuxième voix. Ok, maestro à la fois beauté. Bon, maestro eza kombo, eza lokola journaliste radio. Tozonga na question wana, mais eza mwa parenthèse. Fabro azala la maestro. Maestro eza oyo obi eza komba motu de se Fabro ala maestro te. Maestro ceinture noire, ceinture noire, maître ceinture noire, oyebi ke ala mpe maître. Te, totonga moke, bato baotala biso baoyoka te. Atenga na yo à la maître te, aloba maître ya musique congolaise. Nayoka mpe Héritier Watanabe mpe, c'est le chanteur. Bakoma mais babi Héritier Watanabe mpe baoma obenga ye maître supérieur. Te, babande kobenge maître supérieur na Affaire eza komba kala te, tolobela ngo malembe, eza komba kala. Donc wana no na Wenge. Wana bafabre. Wana balongwe mpe te, wana ntango. Apparemment kombango c'est comme ça, ezali na moyen date te. C'est vrai. Toyebelaki beaucoup plus Wata, Héritier Wata, mais mese kila wana maître supérieur, c'est comme si femme otanga abimi na kombo wana, Héritier mpe susu abimi na kombo wana. Eza yango te, eza polémique. Eza mwa question. Obengi Fabo na maître. Maître des maestros aussi. Maestro Fabo, yango wana maestro. Merci beaucoup. Tozonga na plaisir na biso parce que balela système moko, idéologie moko. Chikombi kolinga yango mwa trop. Lami Ndovo toujours motema fosi, la belle de belle, la première dame de Paris. Kersi Mayele, moto moko bien. Nicolas Onite, merci beaucoup à toi. Sans oublier l'homme de double Rolex à nord, Kenny Mbumba Aoui, Dadi Mafungu, le nécessaire, Dadi Mafungu Fungu, le Diego Milito yeyo Fire Basket de Paris, Amédée Makenzi Poutine, garçon de disque, Gaston Mafungu, contrôlé G, merci beaucoup. Salela biso eloko ya Serge Mabiala pour que oconfirme poste na oyo basollicite take sélectionné. Natuna yo na bato, Claude Sangabi, John Amaro, tongelanga ndako, Maurice Likunzi, otindinga lisusu epai ya Etepe Bwengo, yo otindinga lisusu nga nasala ngo ya. Kende, kende na biso wana, bandenge wana tuba mayele. Natuna yo na bato, Noria, Noria, natuna yo na bato, Daniel Joli, natuna yo na bato, Dadi Mafungu, natuna yo na bato ya Sino Mabiala, natuna yo na bato, Prince Atasha, natuna yo na bato, Claude Sangabi, John Amaro, otungelanga ndako, Junior Ekilabas, otindinga lisusu epai ya Etepe Bwengo, yo otindinga lisusu epai. Diego Milito, vous avez bien compris que non, c'est un artiste musicien qui fait la deuxième fois. Diego Milito a sali plaisir. Merci à toi, Héritier Watanabe, Post Life, mais c'est le chanteur, encadrement yango. Soki asali yango bien ou asali yango bien te, bino tuna bapalin, obetele maboko ou pas, oyebi. Nga mpe na réponse na ngai. Merci à toi, Chico Biko, Medi Italia, les seuls et l'unique code ya mboka ya Willy Musheni. Paola London, la femme de valeur. Paola London, mikolo akomi mama sociale. Paola London, merci beaucoup à toi. Aviva na bourgeoisie, aza femme de valeur, aza na mambe ebele asalaka, aza na mbongo na ye, merci beaucoup à toi. Na ndenge ya Belgique, omona Valérie Katunga, aza reine ya Liège. Mwasi fomona, merci beaucoup à toi. Dadi Mafungu Fungu, le nécessaire. Fire Basket de Paris, sans oublier Adjukia des Pigeons, au-delà de la fortune, comment on a avec toute dernière énergie. Merci beaucoup à toi, Adjukia des Pigeons, au-delà de la fortune, nous avons tout les belés. Birlonga dit les maestros, mon pote, Gilles Makaya, le célèbre, le pacificateur des Luanda, mon fier. Merci beaucoup à toi. Merci également à mon ami personnel. Il est en France, précisément à Paris. Belfi Kibongo. Dega Kongo Zokende, Aza Bel, Aza Pekito. Très bien, merci beaucoup à toi. Les producteurs les plus beaux de tous les producteurs de la diaspora, les patrons de tous les producteurs, Gilles Tsana. Kala trop te babi, Héritier bien qu'aza la maison de production na ye, mais akosola mpe na ndenge ya systématique, abeta production na ndenge ya Dubai parce que etafongola nzela na Gilles Tsala Movie. Alors eloko wana déjà olongoli yango ya pare na bino Serge Mabiala tant que sélectionneur. Alors oconfirme wana Serge Mabiala, alors tant que sélectionneur, osélectionné na maison mère deuxième fois, onelanga moko. Maison mère. Nani wana? Non, c'est ça parti. Lobela yango sur le plan. Na ndenge ya motema mabe te. Wana nani wana? Maison mère, otie Olivier, BCBG. BCBG wana kati. Wana JBL te, Gilles Kibens. Ok, Gilles Kibens. Alors tolongwe wana na bagrand wana, jet set ya Ferre. Kuna bato mosusu balongwa sikoyo. Te, baoyo bazalaki oyebi bango kaka, tangelanga kaka oyo so alongwa na oloba alongwa. Lukelanga bango bazala. Te, so alongwa na oloba keno alongwa, parce que kuna nayebi keno bakila je naokosa su kombo na ye masanga oyo asala première fois. Asala première fois, badegole baza na deuxième fois. Oyokaka ye? Ayeba bien déjà, nayoka vocal na ye. Osélectionné. Ayeba bien. Toye chez Fally Ipupa. Est-ce que bango bayebana kuna te? Oh, orchestre ebima liboso na bino, bamisi bavoyage, bakenda na États-Unis, bayebani te? Ndenge motema mabe te, toza na te, tosola eza motema mabe te, tosola a sur le plan musical, eza ça contre cœur, ça haine. Aza musicien. Style na bango eza ndenge moko mpe na biso. Bango yaka neti marque ya Michael Jackson, artiste moko atelemi, batie rideau, marque ya banani po. Wana orchestre Fally Ipupa te, mais eza question na poseka, orchestre Fally Ipupa. Kabuya. Wana animateur quand même, wana aza chante na bina ba deuxième voix. Peut comprendre question na bien, toyebi yango, mais ozo échappé de ba deuxième voix, bachanteur ya Fally Ipupa oyo ayemba deuxième. Tenga ndenge napose ba question, baza te, baza te. Ezoya nde. Se kuna bamusicien na bango bayebani te, parce que komona Diego Milito ate ayebi bamisa kuna te, bongo nga nakoloba nini na moto aotala biso? Nayebi te. Donc wana ntango mosusu ekozalaka basala effort. Bayeba, c'est vrai, toloba bango avec toute certitude. Na motema na bango. Tolongwe wana, etikali mouvement moko chez Brigade Sarbati. Basala mouvement liboso na. Oui, kosala liboso eza nini te. Babeta mpe badisque liboso na te. Ouais, babeta deya badisque moko kaka moko, moko kaka, nayoka yango nde ya nini. Mais ozwa mpe chance ya oyoka bango bamusicien na ye? Non, nazwi chance te, non, nazwi CD na bango. Même na baconcert, barépétition, oyoka bango na te? Na répétition nde malheureusement nazwa temps ya koyeba répétition te, bika kinde ekoma okeba ye moto anani. Mais Sarba, c'est un frère à moi, c'est un frère à moi na. Président aussi, c'est un président aussi ya. Président ya groupe. Epai ya ye. Ouais, tozalaka da na Wenge na ndenge motu na nga, et puis naza parmi bato basoutenaka ye dans l'ombre. Des collègues ya président na yo qui est Héritier. Collègue de moi aussi. Aza collègue na yo, aza président na yo. Aza mpe collègue na nga lisusu. Te, wana na le passé, mais tozosola sur le plan, tozosola sur le présent. Wana le passé. Sur le présent, oui, aza président. Mais président na yo mpe? Ouais, président groupe déjà na Congo, parmi bagroupe ya Congo baza président. Merci beaucoup. Là, c'était pour mettre de l'huile na ndenge ya idéologie na mode, pour que epelisa mafuta na ndenge ya émission oyo, une émission intitulée Chez Prince Bakali, l'espoir de la presse internationale, appelé autrement. Merci beaucoup à toi, l'ami de Moussako, le patron de ce site, le big boss, l'ami de Moussako. Merci à toi. Merci, merci, merci à toi, la grande dame, la première dame de Paris. Elle s'appelle Flossi, la belle de Belle, la première dame de Paris. Diego Milito, et on sélectionné ba musicien wana oyo bato tout bacomprendre bango. Alors, une question eyeli ngai, question de curiosité: Diego Milito, c'est dit rancunier ou Diego Milito, c'est dit capricieux? Diego Milito, bato kuta alobaka nete Diego Milito, bato ayebaka nde kaka. Mais azoloba. Mais non, faut tout défendre eloko yango mambo mwa wata Gogan alobaka, Gogan alobaka yango. Donc eza problème moko, eza nini? Naye kaka kodéfendre œuvre na nga, naye kaka kodéfendre musique congolaise et naye kodéfendre la team wana. Yango esengi naloba. Naturellement, Diego Milito alobaka te, azalaka mpe na problème na moto te. Merci beaucoup. Alobaka te, azala na problème na motu te. Donc Kikani le bourgeois aza quelque part azopema. Kikani le bourgeois. Dokotolo. Wana motu na bino. Dokotolo. Vie ya palais. Vie pena. Alors Diego Milito retira déjà sur le marché. Biso tout tozala na Kini, tozala baprofil. Kofika na poto tant que chroniqueur musical et journaliste d'investigation. Nasalaki ba recherche na ngai, nayebi comment Retirada doit se comporter. Kokosa nga te, kokosa bato baotala biso te, parce que je l'avais reçu pour vous. Diego Milito, je l'avais reçu pour vous et également pour moi aussi. Retirada ezo se marcher, ezo se comporter comment sur le marché? Retirada esombami trop, so ndenge moto ya mabe te, so otuna lopango, omona moto moko aza aseli nango na lopango wana, mpe moto mosusu aza aseli nango. Mwa contraire oyo namona na badisque mingimingi kaka. Wana ozosala mwa fiction to ozoloba eloko moko kaka ozoimagine? Yango mpena nde eza na bapale bajeune, en tout cas bajeune balingaka goga, bajeune balingaka baosomba. Ezobeta déjà, ezobeta déjà. Kini base comporte, baomosouffrir déjà mwa fièvre ya Retirada. Déjà nayokaki oyo bato baoyemba mikolo mingi, eza naza sûr que kiki akosolola alelo yango. Alors kota yango komba oyemba mikolo oyo, tosola sur l'album Retirada, qui est l'album à Héritier Watanabe, le président du groupe La Team Wata, mais c'est le chanteur appelé autrement. Kota biso na idéologie yango mbala moko ya Retirada, mema biso na banzela, changer babiloko osalaki na kati ya Retirada, mokili comprendre que non, tu as fait un grand travail très abattu, parce que nayoka ye, nazwaki ntan na ngai ya kolanda. Ayokaki. Soki nayambi yo lelo, c'est parce que mokili esengi yo et puis nazwaki ntan ya koyoka yo sans que oza chef d'orchestre, parce que un artiste musicien très expérimenté comme Héritier Watanabe aza expérimenté, akopesa charge ya mouvement na ye na moto ayebi boulot te. Aza chef d'orchestre parce que il connaît, il sait bien jouer la musique, azo mérité. Mema biso na banzela na nyonso to boulot osalaki na Retirada, mokili comprendre que non, osalaki. Naza mputu, amour na yo ezwa ata formule université. Dadi Mavungu, amour na yo ezwa ata formule université. Comme ça na ya baimilito na kati ya ntima na yo, kuna nga na ya simonteka na faculté ya tendresse. Kopasi ya bolingo etingamanga te. Milito Cheri Budadi ezola dadi lekiki kotela ngai, baeya yo baboyinga na yo, tolobe bamonte bastratégie ya écart yanga na yo. Alors batongeli yo cage na se ya fleuve ya Congo, encerclé na baalligator na baétoile de la mer, kaka mpo namona yo te. Sefie moya bolingo ekoma trouble, bango basepela. Sefie moyanga to fote ya nzoto te, miso nde elulaka, etindi monoko eloba, motema mpe ecraquer. Bébé lingondo na nga, natia mafuta na se ya mbula. Bébé kikalongo na ngei nda souvent kalingaka mpiodi bien, nandimi babenga ngai yuma, mais nga naza yanke asese. Nalia naomela, nalia naomela ye, ata be balongwe mabele esika mama oyo ya mayele azobliger transférer na miliki ya bien, asauve santa mwana ye. Dolela ngai ya pokwa, oza wapi joli moko na yo égal minuit na basusu. J'ai de larmes aux yeux, Marlène na bomwana, osali ngai kocompliquer te existence na nga na mokili, akoperturber te ba projet nyonso d'avenir. Nakoki ondima baproblème, kasi to kabwana te. Fanyambi orudia mita kufa. Merci beaucoup. Là, c'était pour le plaisir de l'ami de Moussakoli. Vous comprendre que non, asala biloko. Oyoka un artiste musicien, il faut opesa ye chance, oyoka ye. Oyoki ba te wana aza toujours na nzela. Tant que journaliste, chroniqueur de la musique, nayoki ye, na juge yango na ndenge na ngai, etiki bato baotala biso. Merci beaucoup à toi, Diobo Mbala l'incontournable, l'international. Problème na biso na bango eza mais tozoloba musique intelligente oyo biso tozobeta, bango baokanisa neti biso toloba, bango baobeta musique ya bazoba te. Mitia place oyo olingi omitia yango. Mitia place oyo ozomérite ozala. Nani wana? Nani wana mitia bongo? Ye na ye na ye na ye kuna. De tous les orchestres bosélectionné bango, batia na place na bango. Biso tobeta musique na bamaison mère. Tout na S. Mais apparemment, c'est comme si boza bose focaliser beaucoup plus na mwa ki maison mère na Quartier Latin, parce que déjà ezali. Nzembo yo, nzembo mpe bokopie maison mère te na album na bino. Maison mère, vraiment, bato bakose retrouve, débat effacé yango. Maison mère bakose retrouve côté Junior Basa beta oyo, côté bato bayo bafini fini mwana tofini ye, tomelisi ye biberon ye. Ebongo Quartier Latin? Quartier Latin déjà beta musique ya bien ya ba wana te. Quartier Latin côté namona to quartier. Mutambwe, Mutambwe. Ekobeta de maison mère abetaka bango. Te, abetaka bakumba bien, mais sikoyo biso tobeti bakumba style ya maison mère. Okimi bango parce que bazomérite te. Parce que tolingi tobeta musique intelligente. Ah ok, bango babeta musique non intelligente. Wana yo. Te, nado eza question, parce que yobi, parce que bino bolingi bobeta musique intelligente, veut dire bango babeta musique non intelligente. Maintenant natuni, maintenant nakona affirme que c'est une question. Wana ya pale na biso moko te, tokofinga pale wana, kosala biso na kaka. Aza boss na yo, totonga moke. Totonga ye moko ayebi bango, aloba moto mosusu aza ayebana mpona kofinga, mais moto mosusu aza ayebana mpona koexceller na mosala. Ye excella na kofinga, omona te te na contre yango te. Bato mosusu mpe basepelaka nango, bato basepelaka nango. Mo TV esengaka yaka moko, esengaka mpe yaka moko boye. TV esengaka mpe yaka mo divertissement. Ye aza aire moko na divertissement, banini ekoma mwa normal, banormalisa mambo wana. Mabe banormalisa yango. Eza style na ye, soki akontinue yango mpo bato mosusu bayebisaki te bien, sala bongo bien. Alors, Diego Milito, retirada, combien de titres? Et puis sorti nango ezalaki déjà officiel, tosalaki basoirée retirada na ndenge ya Lemba, bato balandaki badiobo Mbala l'incontournable, balandaki yango, base retrouvaki. Diobo Mbala azalaki international, azalaka mpe kaka moko, l'incontournable Diobo Mbala. Abdul Vondo l'international, Mvondoske, mon vieux, merci beaucoup. Donc continue toujours dans les boulots. Alors, Diego Milito, retirada eza na combien de titres? Et ndenge olobaki ke non, se comporter normalement na ndenge ya Kinshasa, baproduction ezali très vite. Opesa biso programme ya mouvement, parce que tomochite déjà sur biso na biso. Retirade eza na 14 titres na CD e batitre mosusu basomba yango bakidam na bachane. Nzembo wana beta. Oyebi ka kosala elo wana, oyena obwaka po mwana mwa trop wana, nani lisusu? Motu fo azalaka na nga mpe nazalaka na bato na nga mpena, donc bato na ngai. C'est-à-dire nga mpe nala na bato na bato, bamira ekomisa la grande dame, babibida ekomisa, bapaola London. Yo obwaki bango, nga napekisi yo. Bon, ok, tokota mbamo na actualité ya mouvement. Eza na combien de titres? Et puis baproduction eza programme ya mouvement, très vite, parce que tomochite na Programme na biso mikolo, toza na coulisse, libos aza na mikili, toujours na cadre ya kodéfendre musique intelligente, kodéfendre mboka mobimba, ndenge nabengaka ye David. Musique congolaise, ye moto akobetela biso Goliath, ye moto akobeta Banigérien bacrochet, badroite, ake kodefendre biso. Susu akoleka na ba grand journal, aoleka na ba TV5, azoleka na bachaîne tout. Po na kala eyalaki tosala succès, biso toa numéro 1 na ndenge ya musique, mais so babengi leader moko ake kodefendre sikoyo musique oyo azosala mbango moko etenge. Donc ya leader yango apparemment te. Nakontinue na question oyo. Leader yango oyo nde olobi so babengeli akimaka, apparemment baconfirmana na ndenge ya bakino mosusu bazoloba Héritier Watanabe aconfirme vraiment pas comme tel ndenge banda ozela ye, mais abeti album ya kitoko beaucoup plus. Bachaîne internationale ya libanda, bachaîne ya libanda, bachaîne ya libanda, mais na ndenge ya king awa Héritier Watanabe aomona mwa beaucoup plus te. Raison wana, ngai na journaliste nayebi raison wana, mais bato baotala biso oyo balobaka bongo, okopesa bango message? Te, bazala no bagroupement te. Moni album oyo esali biso ede esali un mois, mais eza na banzembo mosusu bato ya baoyemba. Bazala bagroupement te. Le BM ebimaka baka, ah, Héritier asali biso boye mpona nini? Lelo eyoma hymne national, rien à contester, c'est sans parti pris. Public balobaka kaka e biso toza kaka mpona kosala, mpona kosala, mpona kosala. L'essentiel eza nini? Ya lelo motu moko te de alobi ke album yango ya mabe, nzembo mabe nao balobi te. Ti sikoyo ezaka oyebi ke niveau boyembi. Programme mouvement tomi pratiquement na soki émission na biso. Patricia Deya na kati ya Belgique, privé na ngai, masa na ngai Patricia Deya, mwasi ya kitoko, mwasi ya pembe. Mais masa na bapartenaire privé. Lokola baChristel Masengu na ndenge ya Italie. Na baprivé na ngai babenita Njo wana, masa na ngai sikoyo wana mpe ya masa na yo ozotanga na mpe ya masa na yo, parce que Patricia Deya na kati ya Belgique, mokili eyebi ke wana ala masa na ngai wana mpe ya masa na yo, bamasa na yo. Ouais, donc wana bayeya ngai, bayeya yo, lato bayeya yo, bayeya yo, baPatricia bayeyanga, baJunior Bas, badadi Mavungu, ba Le nécessaire Dadi Mavungu. Badiezola Insel London na moto bemanga, Christian préféré Kwakala eya ngai, ba mère Anto Antouf, Rodrigue Antouf, ainsi que na maître Zefi Moya oyo toyembeli mama na nzembo. Programme mouvement tomi pratiquement na mouvement, toza na coulisse, tozoprépare sortie officielle ya album oyo Retirada. Carrière eloko moko boye soki obakisa. Badévoile bino kaka yango kaka. Obakisa so eloko moko boye na kati ya Retirada, idéologie wana osola ngo na ye moko. Boss Live, monsieur le chanteur, azobakisa eloko moko boye, je vous annonce déjà. Ntango mosusu eloko wana bato bayebaka te, tobakisa kaka Bonzambe na kati ya Retirada, tobakisa kaka Bonzambe. Programme ya mouvement, puis quelques dédicaces, tomi pratiquement na soki biso. Mouvement toza coulisse. Merci na héritier de la musique congolaise oyo nazobenga David akobetela biso la Pulga, le Magma, El Campeone, monsieur le chanteur. Koyemba ya niveau wana, fozala monsieur le chanteur, mpo baprof ayina baotuna atanga wapi, atangaki te na poto musique. Napesi bambote na ngai bato tu oyo balandi biso. Napesi mbote na bana Bandalo bayambi biso lelo ebele ebele nsima na biso awa, nayebi bango biso te. Napesi mbote na Diesola London encore une fois, Narteli Mavungu, napesi mbote na yo Simon Teka Alava d'Angola, napesi mbote na Magali Teka ainsi que ya Joli, partenaire privé na Bandal wana, staff na biso ya ta sœur Jessica Jolie. Napesi mbote na bato balandi biso. Je suis pas moi trop dédicace, je suis trop artiste pour comprendre. Oclôture émission na eloko moko ya makasi ya bien mpona esepelisa moto lokola biloko mosakoli. Quant à moi, votre humble serviteur Prince Bakali, appelé autrement l'histoire de la presse internationale, le plaisir était le nôtre de les recevoir. Lui, il s'appelle Diego Milito. Meneur de jeu comme on l'appelle chez Héritier Watanabe, Boss Live, mais c'est le chanteur appelé autrement. Si il avait bien parlé, dites merci à Héritier Watanabe. Et je remercie, moi je remercie également très particulièrement mon boss, Lamine Dovo Moussakoli, Big Boss l'international. Lamine Dovo Moussakoli, moi la poto ya solo, AR. Merci beaucoup. Flossie la belle des belles, la première dame de Paris. Il n'y a qu'une seule première dame à Paris, elle s'appelle Flossie la belle des belles, Kersi Maël est coordonnateur de la Poto France partout en Europe. Et mon manager privé et personnel, Chico Obiko, Made in Italia. Chico Obiko, mais ça la au moins trop. Merci beaucoup à toi. Christelle Massengo, mwasi oyo vivre na kati ya beauté, beauté elata nzoto. Christelle Massengo na kati ya italien, na kati ya Italie, j'allais dire. Et je remercie également mon ami personnel Patricia Deya, Deya Patricia la Félix de Belgique. Et j'ai clôturé cette émission à une dame, elle s'appelle Valérie Katura, la belle et belle, la magnifique, la spéciale, la, la reine de Liège. Héritier vous l'a sauvé. Merci beaucoup et suivez l'artiste. Salelanga eloko wana oyo héritier sero mokili elingi ngai te, eloko wana clôture ngai émission na eloko wana, totika ngai émission na eloko wana nsima micro otala yo émission eza yanga, totika émission na eloko wana. Bango mpe bango solo bandeko, mokili elingi ngai te, babokeli na mbongo molimo b'Amérique, baboma Sadam Hussein na plein Ramadan, ebemba Osama Ben Laden, famille na ye mpe balelaki yango. Nazali awa na bomoi, nazali awa nazozela, nazali awa nazozela bino bobo. Give me your love, give me your love, give me your la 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 la. Obubatie makrion soyaka ringi na bumana na giza bobe. Give me your love sous la nere yubula sauvé. Non, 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 non. Give me your love sous la nere, héritier bula sauvé. Kirdam nanga elelisi pasteur oyo asalaki nga ke na ensemble kala ngai, esengi Kongo mobimba bagene mpo basambelela ngai. Moto azokisinga ezali Lucifer ye moko en personne, atoboli cœur na nga, bebisi etada na nga kibomwasi, elikya se moko na motema, Nzambe asalanga grâce. Croix Rouge koki te koassurer vie na nga na butwa lelo oyo. L'amour plus fort que la mort, pota ntima ezosenga médicament te. Moto apimi nga bolingo ye nde guérison yaka na ngai, présence ezomanquer, yango esali te nakoma boye. Elikya se moko na motema, Nzambe asalanga grâce. Est-ce tout est accompli? Jésus alobaka na croix na nga mpe eza na kati. Mon amour non accompli, bilenge love ekomi na suka te. Frère esilinga na descente ya maindo, me mama fuidie biliaki nga bikoki bakalia barenga ye. Elikya se moko na motema, Nzambe asalanga grâce. Lelelelele lelelelelele lelelelele Dadi Kimber. www.potonapoto, www.potonapoto.